Bonsoir, bonjour na États-Unis, partout dans le monde. Mama Jina Botosi yeyo. Mwana ntuka ba mama de la foi na bido yeyo zamba telemisi alobaka maloba nzambe. Zamba telemisi bino abina ya ko yebisa bino tango nyonso. Tozala toujours ya ko telema na ba prière. Bileme bandoki baliko tika bisote. Bato mabe baliko tika bisote. Yo lobi ozo sambela. Nga lobi nazo sambela. Bien aimé, tozo popula bandoki, tozo popula ba démon. Okomona démon moko azala kisa kei kasi mobala yeli yo na bakwiti. Yesu na démon na ndako. Mwasi akende kosala kindumba. Démon akei mobala zo sambela ba démon bakimi na bango bien. Moko atikali na kwepo na kozela siko mwasi wana kesa kindumba po akota lisu na ndako. Boni bozo monisa batu pasi boyeko. Tozo sambela, tozo lela, epai na nzambe, kasi ba démon, bazo ko zongo silo ta musuna mobali, ta musuma ko zongo silo pa ya mwasi, ta mususu pe na bana, to telema na prière, to sololaka, to komina tango to sololaka dialogue. Mama, oza na problème mwana benga mwana bo solola. Yo mwana eso kenda obala, kaso lingi mama na ute. Pona nini? Yo nani? Mama wana bota ki amona ki pasi. Ndenge yo poso boto sumona pasi. Yo limbisaka te. Yo limbisaka te. Bawe bazo kufa. Yo leki baona nini? Bawe bazo kufa. Biso to leki baona nini? To bongo la mitema. To bongo la mitema. Yesu alobi tozo sambela mabe. Yo lobi okende grise. Nakate grise olingi bato. Ba mama bazaku na batata bazaku na kasi oyo moko abota yo olingi ete. Omitala. Keba. Keba bongola motema mama Jina ekato mikitisa zamba tombola biso boza bana na biso toko boyaka binote bos to sala malamu mibali oyo bazonyokola basi botika oyo bazokosa pe basi totika basi pe bazokosa mibali totika mibali oyo bazokosa basi totika to salela nzambe na solo lisulu tialukaya lisulu tialukaya to bongo na mitema ko ya Yesu ekomi pembeni ba pasi ezo mata batu po tozo sambela mabe sambela kitoko mipese pa na nzambe mitema eza ko kanga maibele okomona muninga na nzelo lingaka ete okomona muninga na nzelo ke kotonga ye totika kofinga kotonga Yesu azoya